fanda na kiti ya bokonzi ya mboka oyo yakayozongisa esengo na mitema yakayosilisa olela na biso yaya itana bokonzi bwayo kitana bokonzi bwayo. Zambe alola azwa lokumu molingami na pesi yo mbote na kombo na Yesu yo ozolanda ngai bisika nyonso ozwami tika bolamu na Nzambe eumela likolo na yo toye epai na yo na ndako na yo bisika ozali kolanda yo komemela yo sango ya bomoi sango yo nkolo Yesu Masiya ayaki na yango. Bible elobi ete na nzela ya liloba oyo nde biso tokomi balongi tika lelo na nzela ya emission na biso intercedons ensemble ozwa esika ovanda benga libota bino boza na kati na ndako tope ozolanda biso na ba réseaux sociaux topesi yo mbote tolingi toloba na tongo na lelo na makambo kitoko oyo Nzambe atie kati na biso. Emission na biso elekaka na chaîne tokomi wapi oyo tozoleka mikolo nyonso wana tozobanda na maloba na Nzambe pe simememaka biso na kati na libondeli tozobondela pona mboka na biso Kongo, tozobondela pona mokili mobimba, tozobondela pona bomoi na yo, tozobondela pona libota na yo. Talatina tobengi yo molingami opusana tika nguya na kolo Yesu Masiya ezinga biso na yo elongo toyeba kokabola liloba oyo na kombo na Yesu tolobi amen, amen. O tolingi na tongo na lelo koloba na temi kitoko Dieu est amour. Nzambe aza bolingo, Nzambe atonda bolingo, Nzambe atonda na mawa. Bien-aimé Nzambe na biso tango nyonso yo pasi ezalaka to pe mitungisi ezalaka ayaka pona kobikisa, ayaka pona kokangola, ayaka pona kopesa solution. Azelaka te amona moto ya masumo akufa te. Bien-aimé kola aza na besoin ya moto moko ayoka liloba na ye ase repartir po ete lokumu ezonga kaka epai na yawe Nzambe. Yango makomi ememi biso na mokanda na Jean na chapitre 3 wana tozotanga na verset 14. Jean chapitre 3 verset 14. Bible elobi boye, et comme Moïse éleva les serpents dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé. Alléluia. Lolenge moko Mose atombolaki nyoka na kati na désert, lolenge moko pe mwana na moto esengeli atombwama. Abazon lobela biso na tina na kufa na Yesu. Yesu alingi koyebisa bana bato na tina na kufa na ye pe na tina na kokangola na biso. Akeye kozwa lisolo kitoko na mokanda na Nzambe oyelekaki na tango ya Mose na kati na désert wana bamemi biso na livre ya Nombre na chapitre 21 soki totangi verset 6 à 9 makomi elebi boye. Alors l'Éternel envoya contre le peuple des serpents brûlants. Il mordit le peuple et il mourit beaucoup de gens en Israël. Le peuple vint à Moïse et dit, nous avons péché car nous avons parlé contre l'Éternel et contre toi. Prie l'Éternel afin qu'il éloigne de nous ces serpents. Moïse pria pour le peuple. L'Éternel dit à Moïse, fais-toi un serpent brillant et placez-le sur une perche. Quiconque aura été mordu et les regardera concevra la vie. Moïse fit un serpent d'airain et le plaça sur une perche. Et quiconque avait été mordu par un serpent et regardait le serpent d'airain conservait la vie. Bien-aimé, bazota lisabiso nyoka motako etombwamaki na kati na désert. Bible lobi ete Israël asumuki liboso na Nzambe. Bana na Israël balobeli Nzambe mabe, bakeko mirmire balobeli mosali na Nzambe Moïse mabe. Biloko eke kobenga kanda na Nzambe a cause ya désobéissance na bango. Bongo Bible lobi Nzambe atindeli bango banyoka. Bien-aimé na ebite tango zo landa biso sengelo za na Bible na elongo.
Bible lobi na verset 6, l'Éternel envoya contre le peuple des serpents. L'Éternel envoya. Nzambe nde atindi banyoka na kati na désert. Bisiko bana bato bazalaki. Bible lobi banyoka babandi kosua. Soki nyoka sui nyoka bomi. Nyoka sui moto akufi. Et peuple tango bamoni boye baye pai na Moïse. Ba reconnaître mabe na bango. Bayebi ke totombukelaki Nzambe na bomoy. Bayebi ke tolobelaki mosali na Nzambe mabe. Bamikitisi balobi Moïse bonde na Nzambe. Moïse mosali na Nzambe ake ekobelela. Tango Moïse asololi na Nzambe. Nzambe na verset 8 ekoyebisa Moïse sala nyoka motako. Tombola yango likolo. Moto nyonso akoswama na nyoka. Esengeli atala nyoko oyo kotombola. Soki atali yango ekoyeba kobatela bomoi na ye. E Bible lobi bayo nyonso babandaki koswama na nyoka. Tango babandaki kotala miso likolo bien-aimé bazozwa bomoi. Kufe kotaki lisusu te. Nzokande biso lelo tozotala nyoka motako te bien-aimé. Makomi ezoyebisa biso ezala moto moko ayaki kopesa bomoi. Ezala moto moko ayaki kozwa esika na biso. Yango Yesu azoloba lolenge nyoka etombwamaki na kati ya désert. Lolenge pe esengeli mwana na moto atombwama. Soki mwana na moto atombwami eza pona kobikisa, eza pona kokangola. Yango na mokana na Apocalypse na chapitre 5 verset 9 pe 10 balobi. Il chantait un cantique nouveau en disant: tu es digne de prendre les livres et d'ouvrir les sceaux, car tu as été immolé et tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple et de toutes nations. Tu as fait d'eux un royaume et des sacrificateurs pour notre Dieu, et ils régneront sur la terre. Alléluia. Bien-aimé, malobana Nzambe zotali sabiso et tezana moto moko oya telemaki oya ndimaki kosopa makila kosomba biso na makila na ye atalo bien-aimé abengi biso asombi biso tokoti na royaume ya batumbi mbeka. Epona Yawe Nzambe lolenge liboto etiamaki pembeni pona Nzambe. Tango babeleli Nzambe bien-aimé Nzambe alobi basala nyoka batombola oya kotala akobika. Lolenge moko Yesu alobi esengeli mwana na moto atombwama. Lolenge nyoko ya tombamaki na kati ya désert. Tango nyoko atombamaki na kati ya désert bien-aimé atombwamaki po apesa bomoi. Tolingi totaliso bolingo na Nzambe. Bango nde bayebaki kosumuka, bango nde bayebaki kosala mabe. Nzambe ya bolingo bien-aimé akitisi banyoka. Banyoka babandi koswa bato, bato bazokufa, mais Nzambe atiki bango bongo te. Nzambe ekopesa solution na bolingo na ye aye kobikisa. Nzambe aza na posa ya moto moko apusa na pembeni na ye. Nzambe aza na posa ya libota moko ezonga na makolo na ye. Bien-aimé, tala lolenge tokomi kotambwisa mokili, tala lolenge tokomi komema yango. Mezoka nde eza na moto moko bien-aimé oya ndimaki kokufela ngai na ye nekulusu, oya sopaki makila bien-aimé oya zozela eloko moko ya motuya pona ye. Nini oyo ozopesa Nzambe? Nzambe oya tonda bolingo bien-aimé atalisi bolingo na ye na mosala ekulusu. Nzambe mobimba lati nzoto akiti na se pona yo na ngai bien-aimé aye kokufela biso nekulusu pona kopesa biso bomo. Nini oyo ozozongisela Nzambe? Bible elobi tango liboto oyo bagangaki nano te, tango bamikitisaki te, banyoka babandaki koswa bango bazokufa. Nalingi nayebisa moto moko toyokolobelo na tina na pandemie oyo, toyokolobelo na tina na maladi oyo ya coronavirus oyo ezobomebele na bato. Bien-aimé, na bata eleki nyoka abomaki na kati ya désert. Lelo eza corona nde ezoboma. Mais ana moto moko bien-aimé oyo esi atombwama, oyo esi aya kosopa makila pona kopesa bomoi, azozela yo longola miso na maladi otalela ye. Lolenga mokolo wana esengelaki Israël balongola miso na bango na ba serpent. Ata serpent suyo
tala nyoka motako ya tombwami likolo Bible lobi yo kozwaka bomoi bien aimé na ebite nini ezoboma yo mais za na moto moko esi atombwama Bible lobi asombi biso na makila asopi makila ne pona opesa biso bomo lolenge mokolo wana nyoka motako atombwamaki lolenge pe lelo kolo na biso atombwama avandi likolo ya banguya nyonso alikolo ya nguya ya coronavirus alikolo ya nguya songolo bien aimé azela yo talela ye azela yo linga ye azela yo ndima bokonzi na ye yango batindiki biso na mokanda na Jean chapitre 1 verset 12 à 13 Bible lobi mais à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui croient à son nom il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Hey! Nebite libotani no uta nani azobenga yo na kufa nguye nini azobenga yo na kufa mais Bible lobi à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui croient à son nom il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu lesquels sont nés non du sang ni de la volonté de la chair ni de la volonté de l'homme mais de Dieu. Amen. Nzambe malobaneza oui paix amen. Et à la volonté en Nzambe le Dieu créateur le tout puissant et à la volonté en Nzambe nde yo sombami na makila nde yo ponami bien aimé ngana zala kondima ete Nzambe apona mboka au Congo bien aimé ngana ndima ka ete Nzambe alingaka ba Congolais. Et Bible lobi et à la volonté ya batote ni ya makila ni ya mosuni bien aimé mais à la kati ya plan ya Nzambe ete ngai na yo tozala Congolais ete ngai na yo toyoka liloba na Nzambe ete ngai na yo tobengama ba chrétien bien aimé et na kati ya plan ya Nzambe na volonté ya Nzambe et bongo shikoba oya sombi na makila bien aimé alongisa bango yango moni mokolo wana yende abetaki Israël na nzela ya serpent mais Bible lobi atikaki bango na kufa te molingami Bible lobi atikaki bango na soni te molingami Bible lobi atikaki bango ba kufa te apesi solution bolingo emema yene kulusu yango nde bolingo wana etindaka yapesa solution na problème na yo atiko kwa ya te bien aimé ebele ya bato bakufaki avanyoka motako atombwama metango nyoka motako atombwamaki nyoko ebimaki ezalaki lisusu na nguya te bien aimé otambolaki mabe osalaki mabe mokili otokoma otambwisa ngo lokola ya biso mabe ezoganga na mokili lelo okanda na Nzambe ekiti me yende aza le sel ya kopesa solution na problème oyo toza nango namoni nanga bato ya mayele te namoni bato ya makasi te o bien aimé eza moto moko aza makasi parce que makomi elobi azwaka mayele ya bato ya mayele akomisa yango liboma alobi soki moto akobeta tolo ete ngai nakosakola likambo esalema Nzambe alobi nakochange yango mpo yeba ete ngai nde na le seul et le véritable Dieu. Asala nyonso na bonzambe na ye pe na nguya na ye pe na bokonzi na ye Bible lobi asala ka lolenge alingi pe na tango alingi pe bisiko ya alingi na makanisi ya bana na bato bien aimé confusion ekota e ana ba mingi makanisa ki likambo ekozala boye mais Nzambe amema bango na confusion ngala opambola Nzambe alola parce que moko kola lobi etango ekoki na otia confusion na mitu ya bato. Et à la bateau ba mi bengi bateau mayele baby quel que soit problème ko ato zolango solution mais tika na yebisa yo kaka yo moto okoki osala arme yo moko pe arme na yo koko boma yo parce que na moto moko a contrôle ka nyonso pe asala ka nyonso lolenge alingi yende aso benga yo alobi yebisa bana na Israël batala nyoko ya tombwami bien aimé o ana ba problème elanda yo mais na moto moko abaka makipone kulusu pona yo esengeli miso na yo etala le roi des rois esengeli miso na yo etala oya koki abongi nango Bible lobi azwi kombo koleka bakombo nyonso na lingaka Nzambe alobi apesi ye nguya sans mesure. Amen. Akokai na ye na moto te yango nazobenga yo bien aimé aza malamu tala na bolingo na ye ayebisi biso na mokanda na Esaïe na chapitre 45
alobi na verset 22 et 23 alobi tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Amen. Bien-aimé, yoti lelo peut-être okangami na mabe na sepelaki na ndeko moko ndeko alobi nzambe aza malamu balingi bato babima te confinement batie bato ya quarantaine baboîte de nuit ekangami. Bien-aimé, masumu mususu bato batiki yango o coronavirus elongoli bato na mabe mais comment ti lelo yo ozaka na mabe et ana bato bien-aimé ayaki moto masumu mais na minute atiki mabe aotala le roi des rois. Peut-être yo tikalaki na likambo moko etungiso eza inquiétude mais Bible etuni na inquiétude na yo bakisini esengeli te osenkete esengeli yo mikitisa na se na bokonzi na Yawe Nzambe esengeli yo tosa maloba ya bakonzi ya moka balobi tovanda na ndako balobi tomibatela tosukola maboko tobima pamba te bien-aimé to se protéger. Bien-aimé, se protéger na sepeli une émission de lobaki écoutez la parole de Dieu. Bien-aimé, yokali loba na Nzambe alobi tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Amen. Oh soko yé pa inanga na obika ozonge pa na Nzambe na lolenge nini na kotika kama be na kosala ka volonté ya Nzambe. Vous tous qui êtes aux extrémités de la terre, car je suis Dieu, il n'y en a point d'autre. Et en Nzambe mosusu te. Alors je le jure par moi-même, la vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. Tout genou fléchira devant moi, toute langue girera par moi. Tout genou fléchira devant moi, toute langue girera par moi. Eh bien-aimé, oh nakanisa ki moto moko akobetela Nzambe maboko tala bokonzi na Nzambe. Bien-aimé, coronavirus yé, ils ont la thème intellectuel, ils ont la thème savant, ils ont la thème ministre, ils ont la thème président de la République. Coronavirus, ils ont mis à motonio sur un bon mot. Mais Bible est lobby, ba oyaye, aotia bango pembe. Alors tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Lolenga mokolo na Israël batala kinyoka motako babikaki. Bien-aimé, Bible ebenga yo liloba na Nzambe ebenga yo oyo kanisi oza premier ministre otondi na bozui otondi na bagarde de corps au président de la République te o ngai directeur songolo ngai milliardaire te tozo talande bomo basomba ngo la mbongo te. Tala mitutiti ya batonde bazokoya na oki bandeko na biso kuna bakomi na 13 000 morts na quelques jours. Bien-aimé, 13 000 morts kita molingami kita peut-être tu le bazo gumba mela yo mais Bible zo yebisa biso alobi tournez-vous vers moi biso nyonso to baluka liboso na Yawe Nzambe totalela Nzambe totalela mokonzi alobi vous serez sauvés. Zambo ya lobi poete liloba na ngai eza solo. Alléluia. Alobi la vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. Tout genou fléchira devant moi, toute langue jurera par moi. Nanzela liloba na Nzambe ndenga na yo tozozo abomo. Nanzela na liloba na Nzambe ngai na yo tozobika bien-aimé. Na yebite nini ekangio na mabe bondoki bonganga te tika etelemela coronavirus te bien-aimé etelemela nguye akufa te e akana bokonzi moko etelemelaka kufa molingami kaka bokonzi moko yango mokolo na liboso ya tombe ya Lazare alobi Lazare sort kufa koka ekokanga Lazare te. Il est le roi des rois. Nanyoso ezopema na sena mo yende Seigneur des seigneurs. Amen. Il est vivant, le Dieu d'amour. Nakokanisa yo na nani Yesu. Yo yandimaki kotika lola Yesu. Aye kokufela ngai na yo bolingo na ye bolingo na Nzambe. Bolingo. Alors biboye pa inanga yatindiki biso pa banganga kisite bien-aimé. Atindiki biso pa marabu songolo te. Alors bi tournez-vous bozongelanga bozonga ya kati ya maloba na ngai. Yesu.
nalingi tobondela molingami nalingi motema na yo ekumbamela Nzambe nalingi bomoi na yo ekumbamela Nzambe Nzambe oyo atiki nkembo akiti na se ekokufela ngai na yo eske tokoki lisusu koadore ye atiki nkembo ye na se kopesa ngai bomo amatine kulusu afuti nyongo nanga akiti epamawe amatina likolo umama na yokolo Yesu tokokanisa yo na nani Yesu yoyo ndimaki kotika lola ya olati nzoto kokani na ngai moto kolokaka po okufela ngai na kulusu Yesu yawe po yokangola ngai Yesu yawe po yobikisa ngai Yesu Yesu nde bolingo ya solo yo nde kolo ya bolingo yo nde makasi na ngai yo nde Nzambe na ngai yo nde mokonzi ya bomo nakokanisa yo na nani Yesu nakokanisa yo na nani Yesu namekola yo na nini Yesu ozwi kombo koleka bakombo nyonso okoti bisika oyo etombwami oyo etongwami na maboko ya bato te oyo ebokisami na maboko ya bato te yango tolobi kumama Yesu kumama Yesu mosantolo yonde omokina lokumu Yesu yonde omokina lokumu Yesu lokola yo aza te Yesu aleluya Yesu yonde babakako kumamela ye kumamela Yesu yonde kumamela mwadewa yoya matane kulusumona yo Papa,
maladie ekoti na mokili loba na ye na kontima na yo yawe nayebi oza monene koleka nguya maladie oyo nayebi otondi na bokonzi moko te etelemelaka bokonzi na yo oza koeleve ye likolo ya maladie oyo ozotombola ye likolo ya maladie oyo ozotombola bozambe na ye ozotombola bokonzi na ye ozotombola kombo na ye asi kombo koleka na kombo nyonso loba na ye koboza monene koleka maladie oyo koleka nguya maladie ate bomimiltitude ya bato yawe nana zondimela yo yawe nana zonzalela yo yawe nayebi okonda na nguya nayebi okonda na bokonzi oza monene koleka yesu oza makasi koleka yesu okonda na bosantu yesu nguya mokote etelemelaka nguya na yo nguya mokote etelemelaka bokonzi na yo nguya mokote etelemelaka kombo na yo yamote kokombola yo bosantu akola likolo na nguya zombe na kufa yesu ozotombola yo mocanza ozotombola yo makasi ya bayesu ozotombola yo papa na nkembo yawe okonda na nguya okonda na bosantu okonda na bokosi totomboli yo yawe totomboli yo yawe totomboli yo yawe nakombo na yesu bien-aimé ozokende kotombola bokonzi na nzambe likolo ya nguya nyonso evandi na kongo na kati ya mai na kati ya mabele na nzambe ozotombola kombo na yesu tozobondela bana kotombola kombo na yesu likolo ya puissance ya nyonso ozokendela bokongo likolo na bokongo totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo ozokombola na yesu okombola bien-aimé tombola kombo na yesu tombola kombo na yesu ozobondela na kombo na yesu kombo na yo ezala eleve likolo ya incapacité na biso likolo ya oyo nyonso ekotanga makoma ya infirmité na ntango oyo likolo ya maladi likolo ya pandemi oyo ezali korenie ekolo kombo na yo ezala eleve totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo okombo mosusu te kuya mosusu te eloko mosusu okolo yo lobi na biso ete okobondela tosenga na yo tosenga Reine de Seigneur dans le monde, parce que tu es dit, tu as ressuscité.
oyo tombomi na moko oyo ya yondo bakonzi na bomo yondo makasi ya bayengebeni yoyo simi na loboko na yo nguye bomo ipe ya kufa Yesu bien-aimé ozokende obotela mpo na libota na yo ozokende otombola Nzambe lolenge bauti kotengela biso na mokanda na Nzambe auti koyebisa biso na mokanda na ye alobi tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Tournez-vous vers moi. Boye pai na ngai. Nakati na maloba na ende tovan. Nakati na bolingo na ende biso tovan. Bien-aimé kolo azozela yo ya. Yango tala tozo benga yo. Yo mbunde ko ya libota songolo. Yo responsable ya libota songolo. Otombo la kombo na Nzambe na kati ya libota na yo. Otombo la kombo na Nzambe likolo ya bana na yo. Banda ko tombo la kombo na ye. Banda ko tombo la kombo na ye. Banda ko tombo la kombo na ye. Nakati ya kaka nguya na yo kaka nguya na yo na mabota o batelemi de bontele ko de na konzi na biso sana makasi na biso sanzambe malamu quand tu as accepté et mourir à la croix pour moi. Je vais te louer, mon Dieu, quand tu m'as racheté pour moi. Je t'adore, quand tu es digne des jamais tu seras l'agneau de Dieu sur le trône, être vainqueur. Tu es assis à la droite de Dieu. Tu as reçu de ton Père un nom glorieux au-dessus de tout nom dans le ciel. Alléluia. Oh, Jésus qui est notre nom nous est donné parmi les hommes, dans les cieux, sur la terre et sous la terre. C'est le nom de Jésus. Alléluia. Les noms des Jéhovah Jireh, dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Dans le ciel, dans le ciel, sur la terre, pour lui est
bisa moto moko nyonso ezokumbamela Yesu biso toyebi kombo mosusu te kombo epesameli biso kaka kombo ya bokonzi na bakonzi yeye andimaki kotika kiti ya bokonzi alati nzoto alimi kokufela ngai na yo bien-aimé yawe tona bokonzi mosusu te kotombola totomboli bokonzi na yo nzambe ya lola likolo ya maboko na biso yawe likolo ya moko ya Kongo likolo ya bokonzi ya Kongo yo nde bobateli yo nde bokangoli yo nde bopesi ya mayele nani atambola na yo ayokisa masoni nani atambola na yo akota na confusion yawe nzambe na bomoi yo olobi boyembai na ngai bino bokobike otuni olobi eske eza na nzambe mosusu atelema aloba ngai na mona ye oh yawe merci parce que yo ozojire na kombo na yo moko olobi je le jure par moi-même la vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. Tout genou fléchira devant toi et toute langue confessera ton nom, Jésus. Tu es incomparable, Jésus. Il y a la tribu de Shida. Nanya sa lokola yo mo chantalo. Ata multitude ya bato etelemi yawe na kotato la kaka bolingo na yo. Ata multitude ya bato etelemi yawe na kotato la kaka bokonzi na yo. Na kolobo yo sali. Ata na kati ya moto na kufa na kotato la bokonzi na yo. Parce que na yebi kufa ebanga na yo. Maladi ebanga na yo. Soni ebanga na yo. Zambe. Yono amotemi na yo. Kalatina tozo mitike pai na yo. Elomona mabote na biso. Demi kwa kie pai na yo. Zambe. Sala biso elomona maloba na yo. Yolobi maloba na yo esa solo. Maloba bimakala monoko na yo esa solo. Olobi boye pai na pai. Bokomika. Jésus. Bien-aimé, yo olanda biso bondela na biso loba na ye papa epai na yo nde na ye komitika. Cette fois-ci bondela mpona bomoi na yo, obondeli mpona Congo, obondeli mpona mokili, obondeli mpona libota. Loba na ye papa na ye komitika. Bien-aimé, ntango ozoya komitika mikaba mobimba soki ezala mabe ezalaki kati na yo zwa desizio ya kotika. Pesa bomoi na yo epai na yawe nzambe. Bomoi na yo etombola kombo na nzambe. Bomoi na yo egumbamela nzambe. O aza nzambe malamu obwakaka moto te. Atelemi na ekuke ya motema azobeta. Ekaka yo ntima yo fongola motema. Alobi na kokota na kosupe na yo longoje. Alishada. Yesu. Namitika kana maboko na yo. Nani abomba kaloko na yo. Nani abatela kaloko na yo Yesu. Baba bana nani abasa mwana koloko yo bosa na santibu ya yo Yesu. Ni makazi ya mayi yo nzamba. Namitiki na maboko na yo nzamba. Mobati. Yesu ezanga katena nzambo nyoso yo. Nzambe yo ni makasi na biso. Zala ukondola yoso na wamo ina biso. Kamba Jésus, merci papa. Jésus, merci. Merci Adonai. Merci Jésus. Merci mon santo alors. Merci. Merci makasi abaïgebe. Na bolingo sali biso yawe. Merci. Na bomoli opesi biso. Na maloba kitoko lobeli biso. Yo lobi maloba na yo eza vérité. Maloba ebi makala monongo na yo eza kawi amen.
maloba noyebi makapamba te yolobi mikongo nyonso ekotombola kaka kombo na yo yawe biso totomboli bokonzi na yo na mboka oyo Kongo totomboli bokonzi na yo likolo ya bakonzi ya Kongo likolo na bayo nyonso pesi esika ekotambwisa totomboli bokonzi na yo likolo ya pepe ya Kongole totomboli bokonzi na yo yawe likolo ya bayo bayebi yo te yawe tango ekoki mabolo nyonso ekupamela yo tango ekoki mingongo nyonso etombola bokonzi na yo totomboli yo na mboka oyo Kongo eya na nguya moko te yawe ekotelema liboso ya kombo na yo tika mabolongo nyonso egumbamela yo Jésus tika mabolongo nyonso etangola bosantu na yo kolo totomboli yo likolo ya mabota likolo ya bomoi na biso likolo ya ndeko azoyoka biso ezala na mboka ya bapaya totomboli kombo na yo na bandeko na biso bazali ya Italie na États-Unis na Afrika yawe na Europe yawe totomboli kombo na yo yawe soki na libala na bato baboyaki yo elelo bandimi bokonzi na yo lelo bakumbameli yo Jésus lelo batandoli bosantu na yo tika lokumu kembozonge pai na yo kolo loboko na nguya oyo etambolaki na Israel kati ya desert etambola na biso na kati na tango toana esika ya kokimela tie na se na loboko na yo nde boboye ezali tosimbani epai na yo papa tika biso totelema lobi totatola bokonzi na yo yango tosakoli na kondima ete maladi oyo papa ekweyisa baero te ekweyisa bayengebeli te kwete yo nzambe na biso oza elongo na biso tolobi lokumu nkembo ezonge epai na yo topamboli kongo na bomoi topamboli ozolanda biso topamboli bandeko bapesi biso nzela kwete malobo ekomela bino tika bolamu mpe bolingo na nzambe ezala likolo na mboka oyo Kongo mpe na bandeko nyonso bali banda ya Kongo na kombo na Yesu tolobi amen. Amen. Olotopesio mboka na biso kitayofanda na kiti ya bokonzi ya mboka oyo yakayozongisa esengo na mitema yakayosilisa olela na biso yaya itana bokonzi bwayo kitana bokonzi